abonner dans notre chaîne YouTube, Révérend Nunes TV, et tu seras béni et invité aussi Maninga, partager ma vidéo Nabiso et ko pambolama. Que Moutoumoko a ko pambolama. Gloire à Jésus. Lelo a tozo bondela pour un miracle rapide. Père, te rendre grâce, te élever yo, pour la bonne pour la bonne pour la nion, sozo sala pour la biso. Ma tondi, et zongé paï na yo, mon kondi a ma bota nion. La bouti a lelo, to kabita mo yo, nous avons besoin de contrôle na yango. Simba mite ma la biso kol. Et koma mi te sene ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par ton esprit. Laisse que l'esprit de Dieu a la contrôle ya nion. Tout moko na moko zambe, pe ya ba moma oyo na kombo na Yesu. Te communiquer seul la vie et non la mort au nom de Jésus-Christ. Amen. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Nzamba pambola biso na welcome na yambi biso nyonso na épisode oyo ya le temps de la flamme, ya le 28/5/2020. Toza la livre ya Luc chapitre 7 verset 4. Na verset 10, Luc chapitre 4, le chapitre 7, verset Tokotanga à Kangourou, pour permettre Bisso, Tokokala Kozoa, l'idée, il y a message, il y a pourquoi Lelo, et comment est-ce que nous allons prier Nabutu Lelo. Luc chapitre 7, Biozoba était, na verset 2, un centenier avait un serviteur auquel il était attaché et qui se trouvait malade sur le point de mourir. Ayant entendu parler de Jésus, il lui envoya quelques anciens des Juifs pour les prier de venir guérir son serviteur. Verset 6. Jésus étant allé avec eux, n'était guère éloigné de la maison quand le centenier envoya des amis pour lui dire: Seigneur, ne prends pas tant de peine, car je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. C'est ainsi pour cela, je ne me suis pas cru digne d'aller en personne vers toi, mais dis un mot, et mon serviteur sera guéri. Car moi qui suis soumis à des supérieurs, j'ai des soldats sous mes ordres, et j'ai dit à l'un, va, et il va, et à l'autre, viens, et il vient, et à mon serviteur, fais cela, et il le fait. Verset 9. Lorsque Jésus entendit ces paroles, il admira les centeniers et se tourna vers la foule qui les suivait, et les dit: je vous l'ai dit, même en Israël, il dit, je vous l'ai dit, même en Israël, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. De retour à la maison, les gens envoyés par les centeniers trouvèrent guéris les serviteurs qui avaient été malades. My God, my God, my God, quelle histoire! Cette histoire, c'est une histoire vraie, une histoire puissante, et Salamaki Nathan et à Jésus. Bible et banico le balabiso n'a si belle que Yesu Christo n'a katia kotambola naye. Il a rencontré quelques serviteurs, quelques hommes au yobayaki pour basola na Yesu. Les soleils à la qui nini, les soleils à la qui a un centenier. Centenier à la qui moko ya bato la qui na top class na katia Israël na armée ya ya ba romain. Oyo aibaki ko aidé même pour la kotonga temple ya Nzambe. Ya mona ibisaka mutu moko te misala malamu na yo e konganga pona yo. Soki Nzambe tinda yo pour la kofongola maboko ko sunga batu sunga batu. Soki Nzambe tinda yo pour la kobondela bondela. Nyonso oyo sala ka sala ngo malamu. Parce que mokolo moko ezo bomba ma ezo bakisama ezo telema likoso ya Nzambe. Il y aura un problème dans ta vie et je t'assure que ma kambonyoso oyo sala et konganga pona yo. Et côté le makoloba pwete yo oyebana kozwa soutien oyo zanango pour ça. Ma bonne de li moussou to sala ka pona batu to fuka makate.
Mais koko za na zo tambo sa na voiture na kanisi kombo ya mutu moko bolamu asala kangai. Mbala moko na fongoli munoko na bali ko pambola bomoi nai. Na ko pambola wana na ko pambola ye, ce sont des prières ko ezaka n'impactation makasi ou esimba ka ba vie ya bato. Nzamba ko kaniso na nini. Centenier a salaki eloko ya munene atonga temple. Et tango ba Yuda baya ko yebisa Yesu Christo bazo mentionner eloko tata oyo asala na ville na bango pe na mboka na bango. Balobi a eda biso poto tonga temple oyo. A investi sa. A tia ya ebele lipamboli na ye, soutien na ye, eza remarquable. Asala eloko mokote oyo bat bazo sentir kilo na ngote. Me oya sala etikala kilo na mite manabiso. Alors, lisolo awa eza lisolo ya centenier ou azaki na serviteur na ye. Ndeko, tozo beta lisolo ya mwana na ye te, me tozo beta lisolo ya serviteur. Moto ya mosala. Moto ya mosala oyo azala ki sûrement trop attaché. Luc azo yeb sabiso, un serviteur trop attaché à son maître. Akangama ki azaki serviteur o batila ka motema. Azala ki serviteur o babenga ka bras droit. Azala ki serviteur o balobaka omoni ye omoni ngai. Azala ki serviteur oyo mokolo na ye akoko kende ko lala ayebete musale ko sala mama la. Azala ki moto oyo bakoko kope sa confiance. Ata ya misu ya kokangama okope sa ye confiance. Azaki moto oyo motema na ye zaki malamu ko servir maître na ye. Et Bible zolo ba ete maître na ye akangama ki na ye makasi na kote ya motema. Alinga ki ye mingi. Parce que azaki serviteur oyo azaki na affection makasi envers ye. Bazaki na relation moko ezaki relation moko étroite. Baki na relation de valeur. Azaki ko considérer serviteur na ye. Ndeko na pesi ba critère nyonso oyo po okoka na ko comprendre l'importance pe place oyo serviteur oyo abane ko kipe na motema ya maître na ye na santeni abane ko trouver place ya monene pe place ya confiance absolue. Kino na ta oyo ete kolo na ye le centenier na kobela ya serviteur na ye akomi mal à l'aise ayebi ke tango na voyage akaye mutatikala na ndaku na ngai ndeko na lingi na epengle loko moko awa ete yo olukaka batu ba pesa o confiance na vie mais confiance ba pesa ango kaka boyete confiance ba kabela ngo motute. Confiance est un cadeau na plateau té. Confiance est un eloko oyo batonga kayango kotonga. Koma wana batonga ka confiance. Confiance batonga kayango. Na bambula, na ba mwa, na ebele ya ba mwa, ebele ya ba mbula, ebele ya ba semaine. Nde okotonga confiance oyo batu bakoki kopesa yo. Yango moni na kati ya vita na lobelaka likambo ya relation. Na lobaka ete confiance ezalaka la plus fragile. Na biloko nyonso oyo kokopesa motu. Soki opesi motu confiance pe moto wana abebisi confiance wana. Ezaloko la liki oyo esi ebukani. Et comme ka pasi po ba kwa kotonga yango confiance ba tonga ka yango kotonga après ba mbula yo bandi musala obusuki na posa ba peso ba fongola musala ba ko peso ngo mbala mon côté il faut otonga confiance yo komi ko linga mwasi olingi mbala mo bo pusana boko pusana te parce que il faut otonga confiance confiance ba tonga ka yango. Oye église sika, olingi ba pesa yo cher obanda ko teya, obanda ko modere. Non, eza trop tôt. Confiance ba tonga ka yango. Il faut ba mona service oyo zo rendre. Na lobaka toujours na vie. Eloko oyo okoki ko testete,
kopesa yango pe confiance te. Soki ba testé yote ba ko se confier pa na yote. Parce que osa dignité ya kozwa confiance et pa ya moto alinga peso yango. Dit amen et voilà j'avance. Alors Jairus serviteur na ye azobela. Serviteur ya confiance. Aibi ke soka voyager tika randa kuna ye akwa kokuta mwasi na ye ba simbi yete musala na ye eza intact. Mongo na ye, ezo progresser, ezo kende, ezo bakisama, moussala na ye, ezo prospérer. Donc, il avait confiance absolue et pas yan neko. Mais la Bible dit que cet homme est devenu malade. A koka kite ko comprendre te moutoua bela. Et Bible zolo ba ete malade, liwa na e komi komeme pembe na liwa. Jairis mote meza yiko beta, mote meza ki na passe. Bible le dit au point de la mort. Abandi kobanga le dit je ne veux pas perdre ses serviteurs. Ce qui n'a perdre yé mouta boué na kozwa wapi. Na yé bite na katia vina yo e loko ni nezo bela na moma oyo. Est-ce que zan zoto moutezo bela? To eza libala moutezo bela. To eza fami moutezo bela. Na yé bite na katia bon moui na yo. Et loko nini eza ko bela na moma oyo. Toza la ba différentes malades. Toza la ba différents problèmes. Toza la ba différentes difficultés. Oto ko ki ko rencontre na kati ya vie na biso. Quelque chose eza ki malamu e kei ya ko beba. Naza la posa ya miracle sikoyo. Parce que mlibala oyo ba na ko bela sikoyo komi na po ya ko kufa. Moi la mobale ba ne ko bela. Mais malade na ye et comme ko memaye na point ya liwa. Situation o yo za na yango. Ezayi ko mona na malamu. Mais et comme ko kende na point ya liwa. Et comme ko mata na point ya ko kufa. Ozo tala na maboko na yo. Ndenge nini santé ezo beba. Ozo tala na maboko na yo. Nenge nini relation oyo ezo kufa. Ozo tala na maboko na yo. Na moma wana bien eme motema ekendaka. Parce que na eloko wana opesa ki motema na yo. Na likambu wana opesa ki ba effort na yo nyoso. Me ozo mona yango nenge ebandiko bukana. Nenge ebandiko beba. Eloko opesa ki beaucoup de valeur. Beaucoup d'attention. Tu as maintenant besoin d'un miracle. Oza na posa Yesu aya asala na kati na bomoi na yo. Jairus alobi j'ai besoin de l'intervention de Dieu. Ta oyo et koma ki ta moko ya makasi. Ta ya kolela. Ta ya panique. Il avait besoin d'un miracle rapidement. Aki na posa ya bikamwa esalama na kati ya vie na ye au plus tôt possible. Nzamba lola a se manifesté na kati ya vie na ye au plus tôt possible. Je crois il a essayé des médecins. Il a essayé batu nyonso. Oyo bakoka ki koyala lisungi pour na serviteur na ye. Mais batu wana nyonso ba effort na bango et kenda ki ne loko mo kote. Alors la Bible dit ayo ki ete batu bazo lobela na tina ya kombo ya Yesu Christ. Na yebite problème o yozo traversé, maladi o yozo traversé. Mais na lingi na yebiso li solo ya kombo ya Yesu Christ. Osio meki ba dimension nyonso. Oke de gauche à droite. Oluki na lolenge nyonso li sungi ya malamu ezako yate. Obuni na kati ya vie na yo. Obsali ba effort nyonso o dépenser ba mbongo mais ozo comprendre que guérison eza musika na yo. Je te parle de Jésus. C'est Jésus de la croix. C'est Jésus de Nazareth. C'est Jésus qui est puissant. Il était mort à la croix pour te yo obika na maladi na yo. Ami Kaba, ami Pesa. Apesa bomoine loko la meka. Pwete yo obika. E komami ete etumbu oyo ebongaka pona biso. E kweya likolo na Yesu wana.
Pwetengai na yo tozwa bomo ya seko. Na yeko ebi sala moutou moko ete Jésus guéri encore. Yesu abiki saka encore. Yesu akango laka toujours. Yesu ti le lo azana bomo yi. Nenge moko. Lobye leki. Le lo pe libela na libela. Soki okoki ko balola misu na yo. Epa ya nzambe oyo. Nazo lingana garantir yo. Ete azali sungi o ezanga kate na tango apasi. Ako yana li sungi na katna bomo ina yo. Ako tele misa li susu li bala wana. Ako pesa li susu makolo na sante wana. Ako tele misa yo li susu na situasyon o yo zoro se retrouve. E sika batuba seka yo Yesu Kristo ako tia esengo na ilungi na yo. Pe na motema na yo. Situasyon wana yo lemba Yesu ako kutala na yo o point de ton bezwa. Nazo présenté yo Jésus. Il est l'homme de Galilée, le puissant de Jacob. Nazako motivé yo te. Mais nazako yebisa yo oyo Yesu aza capable ya kosala. Tomoni na misu na biso pe na nzela na biso. Makambo Yesu Christo asala na kat na bomo ina bato. Oza na posa ya un miracle rapide. Eza na moto moko okomi na situation ya Jairus. Oza na posa ya un miracle rapide. Olobi Yesu soki o yete na okufa. Soki o monanite na osuka wapi. O lukine gauche à droite li sungye zo yate. Tu as besoin de ces miracles rapides. Tu veux que Dieu puisse agir dans ta vie. O lingi nzambe ami moni samana tango oyo. Na kati ya bomo ina yo. Yesu ami moni sama. Situation wana e changé lelo. Menazo rappele na moutou moko. Et tout est possible à celui qui croit. Jairus a tindi batoba luka Yesu. Batuni Yesu pe ba expliquer. Na ba yuda balobi tata oyo asale loka motuya na temple oyo. Azo mérité obikisa ye. Na lobi moto moko azo mérité miracle lelo. Moto moko na soya voix na nga ozo mérité intervention ya Nzambe. Nenge moko Jairus abale ko mérité et Nzambe abiki sa mwana na yi serviteur na yi na prophétiser na vie na yo na butu ya lelo. Tu mérites un miracle au nom de Jésus. Ozo mérité l'intervention divine dans ta vie na domaine nyoso ya vie na yo oza na posa na lobi Nzambe lola ako simba yo na butu ya lelo. Nzamba lola nanzira ma bondeli ako kuta na lona butu ale lo. Eske nazo prophétiser na vie ya mutu moko. Recevez ton miracle au nom de Jésus. Tu mérites un miracle. Ils ont dit cet homme mérite un miracle. Il mérite une intervention. Il mérite d'être touché. Il mérite de recevoir ce qu'il a demandé. Jésus a dit, ah bon? Si c'est comme ça, je dois aller. Nzamba lukaka muto akobengaye. Invite Dieu dans ton problème. Invite Dieu dans ta situation. Invite Dieu dans ces problèmes où ils ont dérangé mon thème na yo. Oko invite Nzambe par la prière. Jairus atini ba intercesseur ba prier pour na ye. Il y a des cas dans ta famille où ils ont senga été yo obondela. Ozo senga yo o ganga epa ya Yesu Kristo. Oye bisa ye Seigneur viens. Nazako invite o na kata situation na ngai. Invite Dieu dans ton problème. Invite Dieu dans ta situation. Invite Yesu na kata problème na yo. Yoka Yesu ako yate na kata problème na yo po alingi. No. Azo zela yo o invite ye. O benga ye na situation na yo. Yango Jérémie azoloba invoque moi. Ndeko pesa na verset wana. Jérémie azoloba invoque moi. Je te répondrai. Et je t'annoncerai des choses cachées. Invoque moi. Na d'autres termes, bazolinga baloba appelez moi. Benga ngai. Soko kokiko benga Nzambe. Nanzela ya mabondeli na yo. Soki okoki ko benga Nzambe na kati ya ba douleur na yo. Soki okoki ko benga Nzambe na kati ya ba humiliation oyo zo connaître. Soki okoki ko benga Nzambe na ba difficulté o vi na yo zo passé. Je t'assure bien-aimé dans le Seigneur.
Nzambe aza musika te na yo. Oza musika la ndeko oyo aza pembeni na yo. Mais Dieu est si proche de toi. Nzambe aza tellement pembeni na yo. Na lobaka toujours été distance. Ton espace entre triko onga na lati. Et kanginga penza na nzoto makasi. Mais na lobi triko oyo. Espace o ezali, distance ezali entre triko na posolanga ya nzoto. Eza munene par rapport ya distance o nzambe azana ngona ngai. Dieu est tout près de toi. Il veut venir dans ton problème. Alobi invoque-moi, je te répondrai. Alobi benganga nakoyoka yo. Nous prions un Dieu qui répond aux prières. My God, est-ce que je suis en train de dire à quelqu'un? Nazoloba, nous prions un Dieu qui écoute la prière. Nzambe oyo a répondu à la prière ya bato. Alobi benganga nako répondre yo. Ce que koiko benga nzambe na butu ya lelo. Nazo rassure yo, il y aura un miracle pour toi. Il y aura une intervention pour toi. Il y aura une intervention divine. Nakati ya vina yo. Nazo rappele na mutumo que tout va changer et tout doit changer. Nyoso eko changer na kat na bomo ina yo. Parce que notre Dieu est un Dieu de miracles. Notre Dieu est un Dieu puissant. Notre Dieu est un Dieu capable. Il est élevé en gloire et en puissance. Alobi, je suis l'éternel Dieu des armées. Il n'y a aucun Dieu à mes côtés. Nzambe mon côté aza pemeni na ye. Il est le seul qui est assis sur le trône de gloire. Il a tout pouvoir entre ses mains. Adesidaka. Oyoye alobaka yango et salamaka. Ndeko na ngai na lobi lisusu na mutu moko ete ozo mérité nzamba peso miracle wana. Jésus Christ akufa le kulusu po yo o mérité miracle wana. Yesu Christ abela te po yo oza en bonne santé. Yesu Christ alela le kulusu po yo o lela lisusu te. Amema ba pasi na yo, minyoko na yo, ba douleur na yo, ba humiliation na yo, afin que yo otambo la mutu likolo. Amema ke kulusu atombola ki mutu te. Aza ki mutu na se azo lela pe azo kende. Nakata humiliation wana. Eza po yo otombo la moto. Otambo la tete ote. Olo ba ete Dieu est vivant. L'Éternel est pour moi. Qui sera contre moi? Yesu ba liko ya. Parce que Jairus azo mérite miracle. Yesu ba liko ya. Po akende ko intervenir na kaya serviteur. Il y a centenier. Mais écoutez, centenier a tenu deuxième groupe. Il y a battu. Abibo Kenderoye Bisaye. Que Nazadi Niete Ayala Ndakunanga. Ami Tungi Samate Ayala Ndakunanga te. Ayala Ndakunanga te. Parce que Nazadi Niete. Et na Yambaye Nakata Ndakunanga. Mais Bishika Azali. Aloba Seli Loba. Nga la valeur comprendre. Et de Jairus, à mon akike, ou ezangai, que le temps où yo yesu azo longwa bisika zali, abano ya malembe malembe tinanda, servite la okufa. Alobi non. Ba pa na ye, eza distance mingi. Ma kolona ye, ako ya malembe mingi. Nazana posa asala siko yo. Nazala posa miracle sikoyo. Ndekolanga loba, j'ai besoin de l'intervention de Dieu sikoyo. Alobi nazana posa ya miracle moko rapide. Nalingi nzambe asala sikoyo. Po asala sikoyo, boye bisaye. Aloba kaka liloba moko, moumbu na ngai akobika. Aloba kaka liloba sikoyo. Il sera guéri. Bien-aimé dans le Seigneur. Alobi loba se liloba. Lilobeza na rapidité ya otambola. Liloba e monaka ba fe na nzelate. Liloba e telemaka e sengaka visa te po e penetre. Liloba eza na posa ya immigration te po e kota na moka. Liloba eza na posa ba transporte ya wona voiture te. Liloba ekoya etambolaka na mupepe ezali esprit
eko atendre nga kaka na moment oya koloba na moment wana lilobe ko atendre serviteur nanga. J'ai besoin ya miracle moko rapide na lingi serviteur nanga abika kaka sikoyo na lingi nzamba lola asala kaka sikoyo mutu moko oza wana osio lembi oza na posa nzambe asala kaka sikoyo ozaka na posa bala kaka sikoyo ozaka na posa obota kaka sikoyo ozaka na posa makamba we simba kaka sikoyo ozaka na posa nzamba lola asala kaka sikoyo oza na posa ya retard. Tu veux que Dieu aille na quoi agir na lombango nzamba sala na limina yebiso ke nzambe na biso aza nzamba tikotaka aza nzambe o asala kasikoyo aza nzambe o aza capable ko simba bo moinayo. Je me souviens encore de cette femme na Brésil ayaki na katia kokwazade azondi ma ete nzambe ao sala azaki na problème ya makila etangaka ye et c'est leki déjà une année asala ka hémorragie makila etangaka kaka esilaka te. Elle était venue avec sa foi azondi ma ete nzamba lola akosala cette fois-ci avec ses pasteurs oya uti na Angleterre bien aimé na katia full abandi ko bondela nguya na nzambe ekende ko simba ye na bakiti ya suka esika vandaki le Saint-Esprit l'a localisé. Elle était saisie par la puissance du Saint-Esprit abandi ko lela miracle bandai ko sala ba déjà na katia nzoto na ye apusani na liboso to tie maboko likolo na ye azongi ndaku makila estopa apesa témoignage na ye jour et la nuit ndeko nzambe otozo bondela aza nzambe ya miracle akoki ko sala na kati na bomoi na yo miracle ya pressé pressé miracle ya mbango mbango nzambe na posa miracle ya McDonald's ozo lamba ngoka sikoyo babuki sikoyo na liango pe sikoyo ndeko oza na posa loba Jésus na posa ya miracle kaka sikoyo nga na yebite comment tu es désespéré. Comment tu as besoin que nzambe asala na yebi gravité ya problème na yote na yebi grandeur ya problème na yote na yebi moment bata o problème ne humilité mais loko ngana zo yeba ete Yesu Christo aza capable à atteindre yo alobi loboko na ngai eza mokusete pour e atteindre bino la main de Dieu c'est-à-dire la parole de Dieu la main de Dieu représente la puissance de Dieu la main de Dieu représente l'esprit de Dieu la main de Dieu représente l'intervention de Dieu la main de Dieu représente le pouvoir de Dieu la main de Dieu représente la parole de Dieu capable ya ko créer ya ko changer ya ko toucher ya ko benga na milu mabe ya ko porter guérison peu importe les problèmes Jésus-Christ est vivant preuve dans les miracles. Ézéchiel chapitre 12 verset 28. Ézéchiel 12 verset 28. C'est pourquoi dit l'air ainsi parle le Seigneur l'Éternel, il n'y aura plus de délai dans l'accomplissement de mes paroles. Ndeko moko loba olpa o verset nanga ndeko moko loba wana comment verset ngo Ézéchiel 12 verset 28 na simolobi oyo verset remana ngai o eza remana yo verset oyo eza remana yo yo kabaka munzamba oloba soki lelo epesi yo kimpite soki lelo e provoke guérison na bomo inote na ebite na sala nini pona yo mais verset oyo tout simplement ekoki pona yo ekoki po e provoke miracle e provoke surnaturel na lobi oyo eza remana yo ya butu ya lelo oyo nzambe azo pesa yo. Ézéchiel 12, verset 28. Alors, c'est pourquoi dit l'air. Ainsi parle l'Éternel. Yango wana yebisa bango. Oyo elobi Yahweh nabibele. Le Seigneur l'Éternel. Il n'y aura plus de délai dans l'accomplissement de ma parole. Nzamba lobi délai et kozala lisusu te. O nzamba tie akopesa la miracle nanga.
année prochaine. Non, nous avons le délai et qu'on s'en a mis sous terre. C'est-à-dire que azo pesa yo miracle na yo, azo ko accomplir miracle na yo, alingi a changer identité na yo, alingi a même a guérison na nzoto na yo, alingi a restaurer bon moi na yo, alingi a rétablir santé na yo complètement. Jésus est vivant. Si tu as la foi, tu verras la gloire de Dieu. Nzamba lobi, il y aura plus de délai. Délai et kozala li susute. Retard et kozala li susute. Pour nzambe aiba na ko accomplir makambo oyo nzambe alobela yo. Et lokoni nzamba lobela yo. Alobela yo na livre ya Psaume 103 verset 3. Alobi mon âme bénit l'Éternel car c'est lui qui guérit toutes mes maladies. Et il m'amène à un âge avancé. Et ça, nzambe mouta guéri sa maladie na yo. Na maladie ya sentimental. Na maladie ya motema. Na maladie ya nzoto. Na maladie ya ba relation. Na maladie ya po ya ba finance. Na maladie ya liakobota. Maladie nyoso nzambe abiki sa kayango. Ndeko nana moto mokwa ganga. Alléluia. Mon aîné, alléluia na yo, c'est l'intervention de Dieu dans ta vie. Mon aîné, alléluia na yo, c'est l'intervention de Dieu dans ta vie. Que Dieu intervienne dans ta vie. Que la puissance de Dieu est manifeste dans ta vie. Alobi boy, alobi, il n'y aura plus de délai dans l'accomplissement de mes paroles. Makamuni nzamba lobela yo. Prophétie nini nzamba pesa yo. Vision nini yo ozoa. Et loko nini nzamba loba na kati ya famille na yo. Na ye ko annonce pa ya mutu moko. Et ça c'est la parole. Oye uti na trône ya nzambe. Pona bomo ina yo light shine. Pona bomo ina yo de tukete kasala. Pona bomo ina yo Alvaro de Manzambe. Pona bomo ina yo Gabi Kindo. Pona bomo ina yo Teki. Et te dele e kozala lisusu te. Tosomba kabiloko. Ezala kama dele nango. Ezala kama taya expiration na yango. Menzamba lobi yora pli de dele. Retard est causé à la lissoussouté. Délai est causé à la lissoussouté. Nous avons dit, je vais accomplir ce que je t'ai annoncé. Et le Congo a dit, il y a la yango ya mbango mbango. Oh my God, oh my God, oh my God. Au moins, il y a un cambo qui s'appelle la kimpi. Il y a un cambo qui s'appelle la kimpi. Tala na Ézéchiel 37, na verset 14. Ézéchiel 37, verset 14. Ézéchiel 37, verset 14. Écoutez ce que dit la parole. Je mettrai mon esprit en vous, oh my God. Et vous vivrez. Yaba shakalebra doskomaka. Sondo robo shakalebra. Alobi boye, je mettrai mon esprit en vous. Nzamba zoloba nakotia molimo nangai. Nakati na yo. Déclaré wana nzamba tie molimo na ye nakati nangai. Koma wana Saint-Esprit azana kati nangai. Koma wana Saint-Esprit azana kati nangai. Saint-Esprit soka azana kati na yo. Nzoto na yo ezana droit ya kobela te. Nzoto na yo ezana droit ya échec te. Il y a des fois ozo yo ka voir. Ma voix interne, ma voix na kat na motu na yo. Ezo yebisayo que tu vas échouer. Ezo yebisayo que yo kobala di susute. Ezo yebisayo que yo okobongate. Ezo yebisayo ko kotelema na mbeto hôpital oyote. Ezo yebisayo que okokufa. Ma voix ebele ezo loba. Na katia motema na yo, na katia esprit na yo. Mais na ye ko annonce yo. Et l'esprit de Dieu est en toi. Puisque mon limo na nzambe eza kati na yo. Loba na esprit wana akosi. Loba na mutu wana aloba ki yo okwe shue akosi. Loba na mutu wana aloba ki yo ko bala li susute akosi. Yebisaye akosi. Koma wana bakosi. Koma wana lokuta na bango. Oyozo loba. Ozo yebisa satana. Ozo yebisa mokili. Ete eza lokuta na bango. Christ aza kati na yo na nzela ya onction. Alobi, je mettrai mon esprit en vous. Quel est cet esprit? Le Saint-Esprit de Dieu. Abi mon limo wana na kotia ye kati na bino. Mon limo mon santu na kati na yo. Bongo yo o échoué na vie na yo. Mais non, eza lokuta.
Seigneur, ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais c'est par ton esprit. Ce n'est ni par la force. Et ça m'a dit la mbangoute. Et ça m'a dit que je n'ai pas raison de soutenir. Mais ça m'a dit que je suis en Nzambe. Ce n'est que par le Saint-Esprit. Je suis en Nzambe, ce qui est Katina, aux victorieux. Miracle que se manifeste dans ma spéniaux sur la vie. Na yo. Alobi awa, alobi je mettrai mon esprit en vous et vous vivrez. Na potia mo limo na nga na katina yo pe bokobika. Ndeko na nga beta tolo. Loba Saint-Esprit a sa katina nga. Na okufate, na kobika. Saint-Esprit a sa na katia bana na biso. Bako kufate, bako bika. Saint-Esprit a sa na katia libota na biso. Eko kufate, eko bika. Saint-Esprit a na katia couple na biso. Eko kufate, eko bika. Beta tole sikozali, beta tole sikozali. Loba Saint-Esprit a na katia na biso. Toko kufate, toko bika. So ki a sa na katia na yo, eza impossible yo kufa. Alobi, je mettrai mon esprit en vous et vous vivrez. Je vous rétablirai. Je vous rétablirai dans votre pays. Et je vous saurai que moi, l'Éternel, j'ai parlé et j'ai dit. Dans ce pays, dans côté wana. Alobi, tala. Alobi, nako rétablir yo na moka wana. Nzamba za capable à rétablir yo na kata libala wana. Nzamba za capable, libala o se koufake, se silaki. Moutou pa bali ko move on, abali ko avancer na vie na ya sika. Mais Nzamba za capable ya ko restaurer libala wana. Aloba akoki. Koma wana akoki. Nzamba za capable ya ko restaurer na kata compagnie wana. Nzamba za capable ya ko restaurer na kata business wana. Nzamba za capable ya ko restaurer na kata relation wana. Loba Nzamba akoki. Mais na lina ye biso ke Nzamba signé na suka. Alobi je dit. J'ai parlé, my God, j'ai dit, j'ai parlé. L'Éternel a dit et l'Éternel a parlé. C'est-à-dire a tient caché na katali kambango, alobi e kokisani, e sili, e simbi. Pesanzambe merci. Leba soto kabasondo. Lebra makasetere bashaka lebra. Yebo soto kabasondo robo sheke lebra. Ndekolanga molinga mibonde la bisiko zali. Pesa nzambe matondi, pambola nzamba lola. Pesa nzamba deliverance, merci, pe matondi mingi. Netola ye, aza malamu, aza munene, aza kitoko. Papa tozo tombolo na butu ya lelo. Tozo eleve yo le Dieu de la Bible. Bonde la, tombola nzamba intervention rapide. Tombola nzamba miracle rapide na katia vina yo. Lobala nzamba miracle rapide azwa lokumu. Azwa kembo, azwa basanjoli. Joli. Yawe to tombo liyo likolo na banzambe nyoso. To neto liyo likolo na bankolo nyoso. Obongi na lokumu, obongi na kembo. Obongi na basanjoli joli nzamba lola. Moko lokola yu azalite. From everlasting to everlasting, you are God. Almighty. Kombo na yo Jehovah Rafa. Jehovah Rafa, le Dieu qui guérit. Jehovah Chidkenu. Jehovah Ra, Jehovah Sabaota, Jehovah Nissi, Jehovah Shalom, Jehovah El Shaddai, le Dieu Tout-Puissant, Mekadishtan, l'Éternel ma bannière, la source intarissable, la source de vie, le Dieu Tout-Puissant, the Lily of the Valley, I bless your name, I worship you. I honor you. I lift up your name. You are God Almighty. Mokolo kola yo azalite. Pembeni na yo nzamba zalakate. Bobele yo nzambe malam. Ndeko tombo la nzamba miracle rapide. Azanzambe kakat na biso. Abongi na lokumu pe na kembo. Abongi na masan joli. Le Dieu de la Bible. Le Dieu de mon salut. Celui qui guérit toute maladie. Yango David azoloba mon âme, bénis l'Éternel. Oui, je dirai à mon âme de bénir l'Éternel. Je dirai à mon âme d'adorer le roi de gloire. Je dirai à mon âme
de célébrer le Tout-Puissant. Je dirai à mon âme d'adorer le Dieu vivant. Je dirai à mon âme d'élever le nom du Seigneur Jésus, car c'est lui qui guérit toutes mes maladies et qui délivre des filets de l'oiseau l'air. Tu es le Dieu de mon salut, Yahweh. Toto molio na butu alelo. Topa molio mokonzi na mouya. Toneto lio kosina libota la bayuda. Le puissant vainqueur. Le roi des gloires. Le tout puissant. Le maître suprême. Nanya za lokola yo. Nanya kokanina yo. Nanya koko sala lokola yo. Mokonzi ya mabota nyonso. Elike ya basantu. E bomba melo ya bato. Nzamba ko luka luka. Nzamba ko te ya na miswa bato. Nzamba ko neto la. Libonza o ekoka. Mo yenge bene. Kumama ya we nzambe nanga. Neto la makolo na bomoy. Pambola ma mo yenge bene. Mo shikoli pe mo tomboli. Mo pesi na bomoy. To eleve na boutu alelo. Merci pour la misale à Golgotha. Oyo sala po na biso, o biki sa pe o kango la biso, o restaura biso, o changea bomoi na biso, na kombo na nguya, yali sekwa ya Yesu Masiya. Moninga yokanga, yokanga moninga, lelo toza ko bondela, ete nzambe ya miracle rapide a se manifeste na kati ya bomoi na biso. Na loba ki ete ezala ba moma moko, ozo sala makambo na vi, me ezo simbate. Ozo bunda relation we marché ezo simbate. Ozo sala, ozo tia ba beauté, ozo sala nyonso. Ozo mela ba kisi, omeli ba tradi ya bokoko. Me maladi wana ezo sila kakate. Il y a des fois diable ayaka na makanisi na biso. Azo peso ba imagination ya échec. Azo yebisa yo ke yo oko réussir te na vie. Ezala ba mungongo moko elobaka na kati ya bomoi na biso. Elobaka ete toko échouer. Na ba fer wana to kende li bosote. Na lingi lelo o teleme la voa wana. O chasse voa wana. Loin ya motema na yo. Loin ya bomo ya bana na yo. Loin ya makanisi ya fami na yo. Loin ya business na yo. Banda ko bonde na kombo na Yesu. C'est un esprit que tu dois chasser. Père au nom puissant du Seigneur Jésus. Lelo to zui autorité. Likolo ba imagination. Likolo ya ba pensée. Likolo ya ba sentiment ya regret, ya échec, ba sentiment ya faillite, na commandé yo lelo, na kombo na nguya ya lisekwa, ya Yesu Masiya, obanda ko libere motu ya ndeko wana, libere mitema na biso, kende bisika bikauka, yo esprit oyo ezo bloke biso, mwa eto mona vision ya monene na vie ezalite, ata to moni makambo minene, elongo na bana na biso, tozo yeba ete na famille na biso, moto wana a échoua kapona likambo, moto wana a koufa kapona maladi oyo, yopo zo mona ke yopo ko koufa kaka, ozo mona pe ke neko wana ko koufa kaka, moto mousousou a échoua ka liana probleme wana, yopo zo mona ke nenge libala wana échoua ki, libala nanga pe ko échoué, neko teleme na voa wana, yebi sa voa wana a libere moutou na yo, a libere makanisi ya bana na yo, na kombo na nguya ya lisekwa ya Yesu Masiya nazo ordonné na voix maléfique nyonso et kanabisa kapé est libéré au nom puissant de la croix na baliko ordonné yo que le nom du Seigneur Jésus-Christ est contre yo makanisia échec makanisia échec makanisia divorce makanisia célibat makanisia stérilité makanisia ba maladie na baliko telemela yo makanisia liwa na ordonné yo vina ngai ndeko banako déclaré et vina yo ekosuka ndenge ya papa na yo suka kate ekosuka ndenge ya mama na yo suka kate ekosuka ndenge via ndeko na yo suka kate papa nazo déclaré le lo et vina biso ya ngala mwasi na ngai ya bana na biso ekosuka te ndeko na nga ndenge ya bandeko musu suka ndenge ya papa na biso suka ndenge ya mama na biso suka ndenge ya bato famille na biso suka ka na déclaré Seigneur éternel et tes vies na biso et ko souka ndenge wana te bisika biso to koma te bala na biso ba ko koma ba ko réussira na zo déclaré et tes makanisi ya échec et ça na place te ya ko fanda na kat na bombo na biso na chasse yo na mitema ya bala na biso na chasse yo par le sang de Jésus makanisi ya pauvreté makanisi ya échec makanisi ya maladie esprit de mort
Kobanga ya liwar. Bimana katabomo inabiso. Allez-vous dans le lieu sec et aride. Libérez nos vies au nom de Jésus. Libérez nos vies au nom de Jésus. Allez sous la barre de la croix. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Nous t'ordonnons de quitter. Nous t'ordonnons de partir. Au nom de Jésus de la croix. Libérez maintenant. Allez sous la barre de la croix. Libérez maintenant. Allez sous la barre de la croix. Par le nom puissant de Jésus, nous détruisons l'œuvre de l'ennemi. Nous paralysons les forces diaboliques et sataniques. Nous commandons à toutes les puissances de l'ennemi de libérer maintenant par la puissance du nom de Jésus. Allez-vous-en dans les lieux secs et arides. Allez-vous-en dans les lieux secs et arides. Libérez nos familles au nom puissant de Jésus, de la croix. Oh my God. Oh my God. Liba soto kaba sondo. Robo sheke ye ba. Sondo robo sheke le bra. Ndeko la yoka li susu. Nabutu oto so bonde la. Toza la pose un miracle moko rapide. Bible zolo ba la livre ya Hébreu. Chapitre 1 verset 14. Ke ba ange baza ba esprit. Oyo nzambe atia la service na biso. Nalingi lelo otinda ba ange. Bisika nyoso oza na posa ba ange ba intervenir. Nalingi oba na ko libere ministère ya ba ange. Ba ange baza ba serviteur na yo. Libere ba serviteur na yo na butu ya lelo. Yebisa bango ba kende. Baba na ko touche. Bisika nyoso oza na posa intervention na bango salama. Na mitema ya batu ba kutana na bango. Bato ba kanga ba mbongo na yo ba ange ba kutana na bango. Bato ba simba bo moino ba ange ba kuta na bango. Bana ko tinda ba ange ba kende ba na ko simba. Na kombo ya nguya lise kwa Yesu Masiya. Pendant que toza ko bonde la partage ka pe mission oyo. E kende bisika tiango na 4 na 5 groupes. Nya ba groupe oyo za konekte na yango. Papa na kombo na nguya ya Yesu Masiya. Na zo prendre autorité. Likolo ya ba puissance ya tenebre nyoso na détruire yango. Pe na ba liko libere ba ange. Ba ange, o baza na service na ngai. O baza attaché na ministère na ngai. O baza attaché na onction na ngai. O baza attaché na responsabilité o nga na zana yango. O baza attaché na vie na ngai. Na bandi ko libérer ba ange puissant. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Ba ange high rank, ranking. Baza la libérer maintenant. Ba kota na ba vie ya bato. Ba kota na ba famille ya bato. Ba kota na ba santé ya bato. Ba kota na ba hôpitaux. Ba kota na bisika toza na posa intervention na bango. Et salama na butu ya lelo. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Que le ciel soit mobilisé maintenant. Que le ciel soit en action maintenant. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Ba angelou ba kota en action. Na butu pe na moi. Na libéré onction, na libéré grâce, na libéré ma ange, na pesi mitindo, baba na kotimula, bisika nyoso ba bomba ma pamboli na biso, na commandé na ba ange, ba simba ba pau spirituel, ba simba ba epasola spirituel, baba na kotimula, soki ma pamboli na biso, soki ba miracle na biso, ba tiango na ba cercueil, ba bimisa yango lelo. Ceux qui baba pamboli na biso ba bomba yango na ba sanza na moi na ba étoile ba kota déjà kuna ba récupérer yango ceux qui ba bénédiction na biso ba dinda na ngona se ya mai na libérer ba ange ba kota ba bousculer ba déranger protocole ya se ya mai ba bimisa ma pamboli na biso na kombo na nguya ya Yesu Masiya bisika nyoso ba tia ma pamboli na biso likolo ya nzete to na kat na ba zamba na kat na ba ndaku ya bato ma pamboli na biso bima au nom de Jésus ba ange ba botola nos argent mbongo na biso bana na biso mabota na biso nazo déclarer lelo ndeko makambo ezo salama na butu ya lelo il y a quelque chose de grand ezo se passer na kat ya libota na yo déclarer petit na ba ange miracle na butu ya lelo eza po na yo benga matrice wana ba kende ko récupérer matrice wana na kombo na Yesu matrice ya ndeko wana na tindi ba ange bo
récupérer ma trisa, bon récupérer ma bota, na kombo na Yesu, na tindi ba ange, bon récupérer santé, na kombo na Yesu, na tindi ba ange, bisika ba kanga bana wana, na sia ba nzete, bisika ba tia ba vie bana wana, bisika nyoso, na libérer ba ange Nzambe, ba récupérer bango, au nom puissant de Jésus de la croix, que les enfants soient récupérés. Que les miracles s'opèrent. Maria Joanez a la récupéré. Libala Joanez a la récupéré. Malgré Batiango na si amai. Batiango so ki wapi. Le nom d'Azo déclaré intervention divine. Au nom puissant de Jésus. Bele la moto kita. Que les anges de feu va descendre maintenant. Au nom de Jésus de la croix. Mekonango so bon de la balamu. Na lingyo koba na mabonde le abutwa lelo. Bana ko yubi sanzamba lola. Ete papa. Nasa na posa. Nazo desire na abutwa lelo. Ba grande percée. Ba percée. Ba porte aminene e fungwa melangaye. Bible zo lo ba la livre pisoma. Porte éternelle, élève-t-elle les temps, afin que le roi de gloire fasse son entrée. Bandako benga intervention. Maintenant, yebi sansambe fongole la ba porte wana. Ba porte na ba mongo. Ce que ça na projet moko lingo sala. Le ba nzambe na zo senga porte wane fungwa ba. Bandako déclaré na boutu ya lelo. Porte wane fungwa ma. Porte ya libala e fungwa ma. Porte ya motema ya mobali wana e fungwa ma. Porte ya ba opportunité wana e fungwa ma. Porte ya université e fungwa ma. Porte bala no ba koma kana université te. Bala na ba zo kwa ko réussir na vite. Le bala nzambe porte wana e fungwa ma. Banda ko déclarer si kozali. Papa na kombo na nguya Yesu Masia. Na zo bonde la pola libota na nga. Pe na zo bonde la pola ndeko azo la nabiso lelo. Ndeko kozala téléspectateur te. Me kota na ma bonde li. Engage am na yo pe esprit na yo. Na kata ma bonde. De lui n'a boutu à l'élan. Seigneur, n'a zo déclaré l'élan. Au nom puissant de Jésus. Au lobby n'a bisso. Et loko nyo soto ko fongola a wana se. Na li kolope ko fongwa ma. Na bandi ko fongola Seigneur ma grande porte. Y a percé na kat na ma vie na bisso. Na kombo na mkouye ya li se kwa ya Yesu ma seya. Tika ba porte e fongwa ma maintenant. Ba porte ya percé e fongwa ma. Ba porte ya bénédiction e fongwa ma. Ba porte ya ma bala e fongwa ma. Ma porte à ma maternité et fungwama. Porte à ministère et fungwama. Porte à ma grande percée et fungwama. Porte à ma grande finance et fungwama. Porte à ma grande opportunité et fungwama. Na kombo na nguya ya Yesu. Porte éternelle, élève-te les temps afin que le roi de gloire fasse son entrée. Na commande na ma porte nyoso. E fungwa mela yo na butu ya lelo. Na kombo ya nguya ya Yesu Masia. Eloko bale ko zwate na vie na yo. Banda ko zwango maintenant. Au nom de Jésus de la croix. Mona ba porte wale so fungwa ma. Mona kembo ya nzambe zo salama. Porte ya prison. Ezaki ako kanga ba devant l'apôtre Pierre. Bible lobi tango zo tambo na ange. Ba porte zo fungwa ma. Na komande ba porte wa kanga yo. E fungwa ma maintenant. Bima na kata situation wana. Nazo ebisa mutu moko ete porte za ko fungwama banda ko bima déclaré je sors nazo bima na bimie longo na mwasi nanga elongo na bana na biso elongo na libota na nzambe na kombo na Yesu na bimie longo na bana nga molimo na kombo na Yesu na déclaré ma porte à ma prison eza ko fungwama que les miracles s'opèrent maintenant na kat na vie na biso intervention divine e fungwama maintenant na fongoli porte wana ya hôpital bande ko na ba bima na hôpital au nom de Jésus de Nazareth. Liwa est la pouvoir de la vie d'ailleurs. Bima la kata porte wana. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Bika loboko yanzambe. Na kata libota na yo. Bika secours yanzambe. Na kata ya vina yo. Au nom puissant de Jésus. Liba soto kabasondo. Robo chaka lebra makasete. Yema chaka lebra dosko maka. Sondo robo sheke lebra dosko. Liba soto kabasondo robo. Yeba chaka lebra uba santa manaka. Yebo soto kabasondo. Robo chaka lebra. Yahweh mi monisama.
Kembola yo ekita. Au nom de Jésus, de la croix, miracle la yo e fungwama. Na kombo na Yesu. Ndeko na vana lingo belela. Nzambe oyo a intervenaki na via Eli. Nzambe oyo a yoka ki Eli. Ete moto ekita ki na likolo. Loba na nzambe wana. Nzamba Eli. A kiti sa moto na vina yo. A kiti sa moto ya miracle. Na santé na yo. Na libumu na yo. Na mariage na yo. Loba na nzamba Eli. Akiti sa moto bandako bele la nzamba Eli papa na bele li nzamba Eli nzamba intervention nzambe oya yoki saka sonite tika moto ekita na katia mabota nyoso au son de ma voix ce soir nous prions au Dieu de gloire que le feu du Saint-Esprit e banako kita na butu ya lelo na kombo ya nguya yali seko ya Yesu Masiya moto ekita intervention divina ekota na kata ba famille nyoso et tumba maloba nyoso ya bosoto maloba nyoso ya malédiction weko ko bima likolo ya bana na butu ya lelo to na moyi ya lelo to tumbi yango na moto na kombo na nguya Yesu Masiya miracle est opéré par le feu du Saint-Esprit na kata ba nzoto ya moko na moko au son de ma voix na zobenga nzambe intervention divine intervient maintenant nguya na yo moto na yo ekita na kombo na Yesu le feu du Saint-Esprit et monisama ekita maintenant au nom de Jésus nekonanga ozo bondela ozo benga lisusu nzambe ya Moïse tango bana Israël bazaki na Egypte babelela ki nzambe nzamba tinda ki Moïse Pe Moïse a fongo la mer rouge en deux parties. Loba benga nzambe ya Moïse akita. Liboso ya mer rouge oza liboso na yo. Na yebite situation nini ya impossibilité. Oyo oza nango lelo na vie na yo. Loba na nzamba Moïse. Maywana e fungwama. Okatisa a sec. Impossibilité e liyama. E koma possibilité. Banako bonde la miracle wane salama lelo. Père Nazo bon de la intervention. Il y a miracle na boutou ya lelo. Seigneur au nom puissant du Seigneur Jésus. Na baliko déclarer Seigneur éternel. Et tes interventions, il y a miracle et se manifeste. Na ba situation nion sont impossibles. Oyo ezako se présenter liboso ya famille oyo au son de ma voix. Au nom puissant du Seigneur Jésus. Je déclare et je commande. Que l'impossibilité soit changée à la possibilité. Le Dieu de Moïse intervient maintenant. Pharaon n'a pas armé naïe. Ba dinda na kati ya mai. Ba koufa. Msango e panza na ma bota nyoso. Ba yeba ete nzambe. Oza nzambe ya ser oyo. Oza nzambe ya frère oyo. Oza nzambe ya libota oyo. Na déclaré na kombo na Yesu manifestation ya miracle rapide na kat na situation nyoso na vie ya moto nyoso au son de ma voix au nom de Jésus Seigneur intervient maintenant que le Dieu de Jaébet a se manifesté maintenant ba espace et fouza élargi au nom de Jésus de la croix que le miracle s'opère que la puissance du Saint-Esprit opère maintenant que l'esprit qui habite en nous manifeste maintenant le miracle manifeste maintenant la puissance du Saint-Esprit au nom puissant de Jésus de Nazareth je commande ta situation de se changer maintenant au nom de Jésus situation là yo est bon wana vie yo est changée makamba minene est salama na bon moyen yo na kombo ya nguya ya Yesu Masiya et loko wana ozela ki bambula na bambula ainsi dit l'Éternel l'accomplissement de mes promesses n'aura plus de délai. N'a déclaré aujourd'hui. Ezali loko la prophétie. Oyonzamba a libéré. La prophétie a des pieds. A un temps marqué. Il marche vers toi. Il vient vers toi. Je déclare au nom de Jésus. Plus de délai. N'a qu'à ta situation ozana yango. Plus de délai. Pour un miracle na yo. Plus de délai. Pour une intervention divine.
plus de délai. Pona grâce à Zambé. Recevez ton miracle. Recevez ta guérison. Recevez ta restauration. Recevez la main de Dieu. Recevez la grâce de Dieu. Recevez la puissance du Saint-Esprit. Au nom de Jésus, que tout commence à rayonner. Que tout commence à changer. Que la main de Dieu intervienne dans ta vie. Au nom de Jésus. Na modir maladiwana. Oezala kanakati anzoto na yo. Na modir yango depuis na racine na yango. Diable nazo rappelé yo. Et le sang de Jésus est contre toi. Je maudis cette maladie. Et je commande de quitter maintenant. Motonani oazala moutoumo kwaza maladie quelque part. Laisse que l'intervention de Dieu se manifeste. Que la guérison se manifeste au nom puissant du Seigneur Jésus. My God, my God, my God. Mekonanga miracle ezako salama. Nazo peso témoignage lobby. Mona nanga moko sala ka l'hôpital. Abenga kinga lobby, alobi papa, nazala jamaïcain moko na hôpital. Ah, jamaïcain moko. Mama moko na jamaïcain. Azako souffrir à maladie. Azo mona biloko bale ko tambole na nzoto pe makolo na yemba lamwe komi paralysie. Aza na hôpital, na moment otozolo ba aza toujours l'hôpital. Abengi na lobi alobi papa, abenga ki pasteur na ye, po abonde la po na ye, parce que abane ko tambola na nzela, ayo ki loka ba betye eloko na makolo, akwei pe ba memi yo l'hôpital, azo tambola li sousouten. Alors, pasteur ne alobi, moi je ne crois pas na délivrance. Yango moyen abonde la po na ye za rangote. Na kamwe ba pasteur mususu mais na comprendre parce que mutu na mutana grâce na ye azana grâce wana te mais attention aux na grâce wana te quoi au moins à ce que le Seigneur fait ba benina lobi na ba pokwa pendant que je priais na moi parce que na mabonde la 7 jours pendant que je priais na pokwa na rappeler bango na bonto bondeli na téléphone na moi sur jamaïcaine na ibise que nzamba obikisa to bondeli to silisi lelo mwana na ngati ndelinga test alobi na nga papa. Mama wana a telemi lelo, a vandi na kiti, a lié lelo. Le Seigneur est vivant. Le Seigneur est puissant. Na déclaré nzambe wana. Loboko na ye enyolo kama. Likolo na yobisika ozali. Nguyana nzambe e touche yo. Guérison et se manifester dans nzoto na yo. Na kombo na nguya ya Yesu. Sokoza na besoin moko quelqu'un qui na kati na motema na yo. Tika nzambe onga na bonde laka. Akutala na yo au point de ton besoin. Que ton miracle se manifeste maintenant. Au nom de Jésus, na fini accélération. Il y a miracle. Pe na déclaré et te miracle et atteindre yo. Rapidement au nom de Jésus de Nazareth. Na déclaré soit guéri de toute maladie, soit restauré de toute infirmité, soit béni au nom de Jésus de Nazareth. Que le Dieu Tout-Puissant puisse te visiter là où tu es. Ozoa témoignage sur la boutique à l'élo. Na kombo na nguya ya Yesu Masia. Lola e mona yo. E sala yo bolamu. E même ma restauration pe guérison. Na kata nzoto na boutique à l'élo. Na kombo na nguya ya Yesu Masia. Père, na pesio merci. Na bondeli pour naba oyonyon son zame. Bazo zanga te ko sala moussala. Ya ko partage ba émission oyo Seigneur. Ya le temps de la flamme. Na ba groupe. Na ba WhatsApp. Na Facebook. Seigneur mona bango. Sala bango bolamu. Eza pona bango nzame. Nende ko wale asika baki sami lelo. Atali émission oyo. Pe a bondeli na biso. Papa kanisa bango. Pambola bango. Tombola bango. Salabango bola, sepelisa mite malabango, maboko nzambe zo partage, eloko nyos mako simba la maboko na bango kolo, et tourne en or, et zala béni, au nom puissant de Jésus, na libéré grâce, na libéré faveur, na libéré onction, na kat na bomo ina bango, au nom puissant du Seigneur Jésus, to bondele, kolo merci pour na boutu alelo, pambola bala na yo, bate la bala na yo, protéger ma vie na bango, grâce à eux, ils ont bon mot na bango, na kombo na nguya Yesu Masia, nzambe malamu to bondeli, peto tatoli to lobi biso banso. Amen. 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 Gloire à Jésus de la croix. Jésus-Christ continue ya ko accomplir makambo minene na kat na bon mot na biso. Ndeko na ngai ezali temps de la flamme. Nazo bondela yo na kombo ya nguya ya Yesu Masia. Était partagé par émission oh. Dès que ceux qui ont coti opto bandi yo banda déjà ko partager na pesi mutu moko
na sengi na mutu moko mutu nyonso o partager na minimum 5 groupes seulement. 5 groupes seulement. Ce qui biso nyonso partout na monde tozo land. Na ba misusu bazala ba watch party mo eto mona bango ezalité. Mutu nyonso o azo land. Yokangai. Ce qui o koki ko partager seulement na 5 groupes o yo ozana yango. Tala ok na partage et couper sa option soit au partager na WhatsApp soit na Messenger soit na ba groupe kende na ba groupe partager na 5 groupes seulement et Dieu te bénira partager na ba WhatsApp tinde na ba ninga ba famille bazala posa mabondeli oyo oyebite et lo koné bazo traverser na vie etant mosoli lo ba moko zo bima awa et ko pambola ba na bondeli na bolingo na Yesu. Nzamba ko pambola yo tango ko sala boy. Tuzalaka awa chaque jour de dimanche à vendredi dans notre mission Le Temps de la Flamme. Kombolanga révérend Flamme, responsable à ministère de la foi défiante. S'abonner s'il vous plaît na YouTube Nabiso, chaîne YouTube Nabiso, révérend Nunes TV. S'abonner s'il vous plaît. Si kabatunyo sona ndaku na yo ba s'abonner bana ba yaya ba tata ba s'abonner tozala ba s'abonner bele na kati ya YouTube oyo nzambe ko pambola yo vraiment la lingi bino na bolingo nzambe na pamboli bino pe na honorer pe na zo respecter mingi ba oyo nyonso ba zo partager émission dans la considération makasi na bino et na zo bondela pona bino tango nyonso que Dieu vous bénisse.